Raf Ngindu, le pesanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindu, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Balala et parole du maître. Mikolo Congo Promo Nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss life. Nabi Congo Promo TV, Ralph Ngindu number one. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale au sein des couples. Dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Vous procure une force physique permanente. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751. Allez sur le www.maxibienêtre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Mesdames et messieurs, chers amis, encore une fois, bienvenue dans votre émission Quoi de Neuf. Pour remarquer encore une fois que toza toujours awa na studio Ndiaye. Tosalaki première premier élément, première partie, ezalaki na bandeko na biso ya département ya chant. Tosali deuxième émission na bandeko na biso oyo bazali chargé ya bango, babenga yango bataillon d'ambiance, baanimateur. Bolandi bango, basabalo, baleki na biso tout baseda et les autres. Sikoyo tozali na département ya communication. Ye moto amonto omonaka sur tous les fronts, azalaka wana opérationnel de manière à ce que l'image de son artiste soit véhiculée valablement. Tosolola na ye quand même pendant une bonne demi-heure, parce que ye mpe aza na makambo ya koloba. Bien que baartiste balobi, mais ye aza na ndenge ya kati mpe aza mpe na département na ye na bainformation ya kovéhiculer oyo bandeko baartiste balobaki te. Permettez-moi de dire un grand bonjour à Marco Mopantisa. Bonjour à toi, Joey Matope. Balobi jeunesse ne tombera jamais. Namoni mpenaki déontologie eyali, ondimi mpena koya kozwa info na source, donc boye nde ezalaka. Parce que, comme j'ai l'habitude de dire à nos différents téléspectateurs, que l'information est meilleure lorsqu'elle est prise à la source. Toboyaki tokende na biso na balabala nde na mesana koloba, toyeli awa na source po tosolola boni boni santé ya groupe na bino, parce que toza déjà na kati na bino, na ambiance na bino ya groupe. Ouais, groupe est en forme. Donc nasir yo moko omoni bataillon d'ambiance, omoni bachanteur, maître ye moko aza na kati ya cabine kuna déjà, donc azotoka déjà, donc mosala ezosalema. Donc ce qui veut dire que orchestre eza vraiment en forme. Po soki tozalaki en forme te, omona biso jamais nde tozala nde toza boye. Tellement toza en forme, donc tout va bien. Biso soki Nzambe te, mobulu. Mopanzi sango, olobi bien, tokoti bien, olobi boza en forme. Oui, tomoni groupe euti, eutaki Goma, eutaki festival, groupe eza awa, mais eza toujours na baséance ya studio. Mais yo moko, na ndenge otala structure na bino ezo évoluer, tu te dis quoi? Que bosi bo atteindre place où il fallait bo atteindre, le reste ekomi routine, to il faut bosser encore plus dur, parce que adversité ezokola kaka au jour le jour, hein? Ouais, et je dirais déjà, moto akomaka alaka te dans la vie. Moto alukaka kaka asala de mieux en mieux chaque jour, chaque, donc on apprend chaque jour. Bref, bref, on apprend chaque jour. Eza te ke soki osali eloko moko boye, esali succès, yo moni maki oatteindre da sommet. Non, bato mosusu mpe basala mpe succès, apa limwe na ye. Tomona bato neti bapapi Mbavu Kotazo, abeta fort. Ta place okie na biso, abeta single moko awa, ekanga Kinshasa ya kosakana. Jani célèbre ayebi mamu na oloba. Papi Mbavu abeta fort lobilobi awa, nani, Fuma Mwela ebeti fort, Tibelezi, soki Tibelezi mikolo mpe nayoka so bapeti moko bazobeta mikolo oyo. Petit na nani, petit wana na UPA. Ata baboyaka biso, bana na biso basi na donc ngai biso Kaka musique, mais boza mpe menace ya bino bato atypique. Biso toza université ya musique, université de l'art. Yango moni maestro alobaki mokomi inas. Toza Light Music Villa Nova. Villa Nova eza nouvelle vision. Biso toa université musique, raison pour laquelle omoni ba artiste tout oyo baza awa ba présenter examen na bango na opisi oyo tobengi bongo cursus. Ozela obandi okende na ngambo ya mona agressivité. Université, loba ata école, loba ata ep école ezo ba élève bazosala mwa exet na bango. Yo mbala moko université, Mako, ata yo moko. Mais kolobisanga makambo oyo nga na besoin koloba te, nga nalobi na université naotala nde place okei, fa ozala nota école bosala examen d'état. Yo mani bamona université. Toza université ya musique. Yo olingi ozongisa nga na maternelle. Maternelle te, elabi ata examen, loba ata examen, loba ata école ya musique, eh, bosala examen d'état. Toza université ya musique, Light Music Villa Nova. Villa Nova eza université américaine. Siko biso toza université de l'art. Obeti boye sikoyo, nayeki bandeko nde mosusu porte parole ye mosusu bayoki mpe kanda. Là je vois Basankara bakosilika. Oh, université. Sankara d'écoute, mais yala porte parole mpe te déjà, yala grécomène. Sankara aza grécomène, asala kutu album, yo oyebi yango te. Aza artiste, mais aza azalaka porte parole. Ye na bape Roger mwana mboka na master nanga Blanchard Mosaka na président na biso lali Roger. Porte parole ya musicien azalaka porte parole musicien azalaka. Kaka polyvalent. Non, polyvalent là wana ya désordre. Faut ozala makambo, faut ezala cadré, faut bato bayeba identité na oza musicien, oza porte parole, toza bavard, toza grécomène. Bavard soso ekomi département sika. Eh, département moko wana eza lokwa annexe bona bino na bâtiment, mais annexe eloko moko boye. Donc bato, po bato bakanisaka so moto alobela musicien oza porte parole, non, okolobela no mpe musicien oza bavard, oza porte parole te. Porte parole faut ozala na déontologie ya baporte parole, faut oyebaki porte parole elakisi nini, faut oyeba au moins. Ko bato mosusu baloba celui-là il se la raconte un peu trop. Est-ce que toi-même tu as suivi une formation pour devenir porte-parole ou bien yaka boye autodidacte, obandi mbala moko formé sur l'état? Non, mais omoni, porte parole aza da mutu oyo asalaka discours direct. Moi je fais la pédagogie, bana ipene bayebi. Donc naza déjà na art à communiquer. À part wana, naza susu marketeur en formation. Donc naza da na baatu oyo esala, donc naza da na baatu ezosala na nga vrai porte parole. Donc voilà. Bon, yo oassume bapropos na yo, yo oyebi osala no discours direct, mais ngai na préféré nasala na nga discours indirect. Natuna motuna. Bon, ngai natuna motuna oyo e nalobi nazoyamba Marco na butu, nakaboni baminuit na master na ngai Daniel Bomba le bulldozer. Place tozalaki, asoufflaki nga eloko oyo: boni boni sango ya Upamco? Ouais, Ipamco eza en forme, sauf que ba forme? Eza en forme, oui, sauf que tomekaki kosuspendre bato. Diplomate, hein? Ouais, mais Ipamco eza en forme, sauf que tosuspendaki bato mosusu, neti collègue na biso, donc nani, Pi Roger mwana mboka oyo alobela président Werason, amekaki kotenir bapropos moko boye envers le vieux. Nde alongolaki, ye nde abino to c'est trop, bozolala. Mpo ani azalaki suspendi, azalaki suspendi na orchestre na bango parce que atenaki bapropos moko boye contre mutu oyo areprésentaka biso. Et puis orchestre na bango tellement mpe bakapoli président na président Werason que Eza palais oyo, eza palais oyo maestro auti. Ata alimaki non, okomanke Roger boye ti, hein? Donc vovanda. Oyo ozoloba omoni olobi boye, naseki parce que nayambaki mpe Pi Roger. Pi Roger alobaki clairement, bandeko baotala à travers le monde bayebiki makambo na olobo, nazokosa te. Pi Roger alobaki clairement ke yo okomi utilisé par Roger na nani na master nanga Blanchard mpo bokoma ko kobunda na bandeko mosusu baporte parole. Roger azoutilize nga te, sauf ke tozodéfendre bavaleur na biso. Omoni, boulot na biso ntan moko boye ekomaki un peu mbutu mbutu, ekota ye mwa trop. Mona mpena motu moko awuti chez bango, aya aloba na bato neti boye, par exemple bana Kini, bino moko boyebi. Bayebi to balembi na koyeba. Raisonnement ke yo ye koinforme biso, mo oyebisa biso ke biso toyebi. Donc toremarkaki ke mosala ekoti badélinquant, ekomaki bokovanda boye, ah, bajona mpe balekisi, bazotia makele trop na TV. Tobaki non, tomeka nanu kosala mwa structure moko boye, qui est porte parole, qui ne l'est pas. Ezalaki nango mabe te, ezalaki faut mai bapanza mafuta eke boye, mai eke boye. Yango mpe etindaki yo opalola concert na bino. Azalaki mpe porte parole na bino na groupe ya Let Music. Lelo akoma évolutionnaire Héritier Watanabe. Karine, yo oboyaki ye mpe olongolaki ye mpe na porte parole. Attaché de presse ya Héritier, azalaki mpe na bino. Aza chroniqueur, non? Bon, aza attaché de presse na biso te, sauf que elle fut na tiango na passé. Elle ne l'était même pas. Atikala jamais kozala engagé na orchestre oyo, si j'ai une bonne mémoire. Sauf que omoni, même coach Ibenge naza na joueur na ye akumisaka, ana équipe na ye mpe alingaka bien que aza Ibenge. Même maestro nde aza wana, aza mpe na musicien mosusu na light musique te, mais appréciaka ye. Non, ah, musicien nayembaka bien, tu vois, eza normal. Donc la preuve en est que donc ser wana mpe akozala mpe fanatique à fou, fanatique fou ya maestro Fabregas. Abundi trop na groupe na bino. Tika mutu, bafanatique abundi trop. Bafanatique bakokende même à se déchirer les habits, babundaka kutu. Nayebi, oyebi, basera bapolémique ya bavie na biso ba de la forêt na bapapa chéri, eza mpenaki omona bato babundi. Mabala kabona. Voilà, pareil, ye pa azalaki na ye folle ya musique na biso, c'est normal alanda biso. Donc ntango amoni ke place, donc akosala na ye mosala na ye kota alingi, c'est bon. Donc mais C'est ça. Non, atikala kotravaille awa te. Atava na bino makokola bote, bato mosusu ezosala bango mpasi. Mais soki yo mpe so oye répétition na biso, donc nde oye kotala biso, bokomi attaché de presse na biso. Oyebi ke nga naza na Congo Promo ya Raf Ngendo depuis les États-Unis. Ouais, sikoyo ye aza ndenge moko na yo, aza collègue na yo ya mosala, aza consœur na yo. Donc atikala jamais kozala attaché de presse ya Fabregas. Donc ntango bino, en tout cas faut bomeka kotya mpe ordre na mosala na bino. Ntango moto os'autoproclame, non, nga naza attaché de presse ya Kofi Olomide, aussi longtemps boza na contrat moko te, ozoloba ngo kaka, tika oloba. Donc nayebi te. Ça n'a rien à voir na ke biso to structuré domaine na biso. Biso structure eza nango, mais soki moto ye moko abimi epa na ye, abi naza attaché de presse wana, ça n'a rien à voir na makambo. Osala te, eza quelque part mpe koboma mosala na bino. Donc lelo ekomi on dirait mosala yango, donc mosala ebebi, mosala ebebi, mosala ebebi. Balobaka toujours, dans toutes les corporations humaines, il y a toujours des brebis galeuses. Voilà, je vois encore une fois mon ami Daniel Bomba, le bulldozer. Ndenge tomesana koloba eloko wana, au fait, ekokende ndenge ezokendele, nga naboyi koassume ke non, mosala ebebi. Non, lobaki il y a des brebis galeuses, mais il faut pas dire que mosala en soi comme tel, nako assumer te ke ebebi te. Wana côté wana, côté wana, je ne suis pas d'accord avec toi. Bon, ça n'engage que moi, eza bapropos na ngai. Sauf que naomona mpena ke presse congolaise, buzoba ekoti mwa trop. Mais sauf que dans chaque règle, exception ezangaka te. Il y a quand même de têtes neti babino boye, neti bamatika songo, neti ba Frank Stemai, neti ba Jael Show, neti ba donc baza ebele, neti ba Ivi Pan. Ba Ivi Pan, baza ebele, baza ebele. Donc Gloria Mantoni mpa otosala site na ye, ayebisa nga Marco, en tout cas site na ngai ezalaka mambo ya buzoba te. Ezala site moko boye, moto aya sololi mpena ndenge ezalaka. Eza te ke site moko boye efongwama kaka po jo moko boye aza na besoin oluka mwasi na poto, bu batie ye wana, akomi na ye koloba n'importe quoi. Donc c'est pas bien. Nayebi ke makambo ozoloba esala un grand plaisir à mon ami, frère et confrère en même temps, Popol Mopasola depuis Paris. So namoni Popol, namonaka mbala moko Hugues Mbala Basco, Kati Suarez, la maman d'Edison, on est ensemble. Et puis mon ami bamasta na wana, eza bato na ngai ya Kine, lelo bakoma na bango eza na poto. Donc depuis awa nde tozala déjà ensemble quoi, ntina poto mpe tozala toujours ensemble. Papise ya Iceman, mon ami Neli Monduka, dessin animé incoufable, atikala kokufa te, na jeune frère na nga Gary Ngizulu, mobali ya madame Morgan. Marco mopanzi sango, ozosala mpe lecture, ozotala mpe libanda, part light music, otalaka mpe libanda, ozoyoka mpe, otambolaka tambolaka mpe, tokutanaka kutanaka mpe na baplace oyo tokutanaka. Oreille nini oza nango lelo par rapport à musique congolaise, surtout ndenge makambo yango ekomeli lelo? Ouais. Badisque ebimi. Musique congolaise eza bien, parce que nga nalobaka ke toa na bato na richesse mosusu, eza baartiste na biso, eza bien. Sauf que faut kotia un peu de l'ordre, faut pas tozwa mosala ya musique on dirait cop. Faut ezala mpena mosala nde yo nde moto akendaka mpena bureau, bien cravate, tie cravate na ye, costume, bel costume là, un monsieur, moto ezosala. Moto ayebi komettre en valeur art na ye. Mais soki tozwa yango lokwa cop, donc yango nde esala mpena bien te. Donc musique ezokufa parce que bato mosusu bazozwa musique on dirait cop. Or faut kozwa yango mosala na oyo ya vie. Donc mosala oyo, sans yango na kolia te, sans mosala oyo na mosala mosusu nayebi kosala te ke mosala oyo. Donc voilà, faut tozwa yango un peu na sens wana. Mais sinon musique ezo évolue nango bien, je crois que bato Yoki mpe badisque mosusu ebeti ba oyo neti ba oyo nini oyo moko oyoki mpe obi oyebi mpe oyebisi nani, boss na yo Fabregas, ke non, maestro, nayoki eloko tel ya motu tel, il faut tobose dur mpo totikala nsima te na course. Non, jusque là, jusque là nanu te. Jusque là mpena nano namoni. Disque ebimi likolo ya je pense te. Yango moni lelo oyo toza na Ndiaye, toza na Ndiaye. Déjà na oyebisa yo, tolongwe na niveau ya bagénérique, tokomi na niveau ya baspectacle. Banda tobimisa ya Mado, tocomprendre ke moto abeti likolo ya Mado aza te. Bato bazobeta na bango, moto abeti likolo ya Mado aza te. Raison pour laquelle tolongwe na biso na mambo ya bagénérique, tokomi na spectacle. Donc bomona cette fois-ci biloko nini bana oyo bakosala, baseda. Bango déjà balobaki, lobaki déjà. Si toza na yo, yo ozonoka moto ya maloba, bango babwakaki bwakaki, mais assurance na yo ozotira yango wapi? En tout cas ngai, nga vraiment, jusque là na namoni album ebimi likolo ya je pense te. Donc baalbum ebimi nango, mais likolo ya je pense eza te. Mais un minimum de fair play elongola nango mpe eloko te. Mako oloba te ke yo oyoki retirada te, oloba te ke naza vanda kaka na Wenge kaka, koloba te ke oyoki retirada te, koloba te ke oyoki album ya nani, ya Déplique. Album ya Déplique eza mabe te, mais promotion eza déjà te, banzembo eyebani te. Natunaki yango mpe, tozalaki na abaki ya sofraki na promotion, censure eliaki ye, nayambaki ye na émission. Donc nga sikoyo na yoka musique yango wapi so ye mo azosala da promotion te? Héritier Watanabe, à part BM, jusque là naoyoka na ngai eloko te. Voilà. Et puis album nini lisusu? Robi. Album ya Mignon Abraham na album ya Robino Mundi. Robinio, générique kaka, bagénérique, bagénérique kaka. Mignon Abraham, Mignon Abraham fabunda na asali eloko te. Donc voilà. Marco, on doit comprendre na tiki parce que chaque fois que tu vas là, toujours avec la même ambiance. Même au Pantisango, tokoba na biso, tokoba na biso na émission po baotala à travers le monde, basepeli komona yo encore une fois na mokolo ya lelo. Marco, nazongi na corporation na yo po yo mpo obetaki mwa likonga kote na biso na chronique. Nga mpe nazongi kote na bino kaka baporte parole. On a l'impression que nous, Congolais, je dis bien nous, dans tous les domaines confondus, on a du mal à s'entendre. So tokei na sport, bato ko bafingaka bato, atosali ndenge nini, ndenge nani, bajoueur babundi bundi. Là, je pense directement à mon jeune frère Junior Okosha Kabananga, meilleur buteur ya CAN 2017 kuna na Kazakhstan. On est ensemble quoi. Babisous na madame na bapetit Dina Kudiva, KDV molatisi ya Congo, komisa bambote wana. Et puis on est ensemble quoi. Tozomona kaka na domaine nyonso ezalaka bambutu mbutu. Bino mpe kote na bino, bino bamona Dadi Mula aleki kote oyo, abeti lisasi, bamona nani, nani, boza ebele. Puis Roger pa aleki, azongisi. Licencié Dadi Moula, napesi mbote place à Ali. C'est aussi parmi les gens qui font bien, qui défendent mieux ce travail, qui bato wana mosusu otanga bakombo bapi Roger, ba baporte parole te, ba balobe, baza bato balobaka. Yo mpe eza Marco molobeli. Marco mopanzi sango. Panzi sango, molobeli ya papa. Porte parole au vrai sens du mot, po lelo oyo bakoyebisanga Marco ndeni ke Gabon, naki mpe Gabon na représenter artiste valablement. Ok, kuna to wana oloba non, bono suka bingwele, oloba bongo te. Na Gabon bayebi makambo wana te. Donc so ebele bozaka baligne wana, ba Français Dibaya network. Francis Dibaya, oui, il se défend bien, mais faut abakisa mpe makambo mosusu. Il se défend bien, mais est-ce qu'on a comportement na bino banani oyo natiki nano? Nalongoli mwasa nanga Blanchard, nalongoli président na biso, Roger Ngando. Banani oyo apparemment tu as du mal à kondima bato mosusu? Dadi Mola, c'est bon. Moi te nalobi Dadi Mola asalaka bien. Ben Ngombo, j'ai pas à contredire nga te. Donc Dadi Mola asala mosala bien. Et puis Trésor Kongola koma aza trop bavard, aza trop bavard. Donc boulot na biso vraiment, donc nayebi te, nayebi te. Moi sikoyo okende, azongeli yo na boulot na bino moko, yo moko okomi koyebi te. Nayebi te, mais yo ere ataka ekote oyo. Bato sikoyo fo batalaka, batalaka sikoyo, batalaka ba Roger Ngandu, batalaka. Roger, batala ye to batalaka ye mpe kaka parce que akoma référence na bino. Bacontinue kotala ye, mpo omonaka bato mosusu, omona ye na te, anini koboya Roger Ngandu. Or moto akomisa ki porte parole, mosala eza ye. Omona moto ndeni ayela bino ko. Oyo te, bana mboka bozo komona makambo maye. Donc makambo maye wana nde ezosala bien ti. Donc faut kosala mosala comme il faut. Et porte parole aza motu moko boye, alokwa eza administration. Donc eza bato moko boye baza lokwa babéton ya orchestre. Donc artiste akozala na pali, mais bino bozala na bozodéfendre ye, mais ce qu'il faut refléter image moko boye oyo esale bien. Donc voilà, en tout cas nga so ozosala mosala no bien, na obeteli yo maboko, parce que nga mpe nalingaka bareconnaître bavaleur na babi. Yo oza pion. Non. Yo boyi noka kozala pion parce que nga balobaki yango ouvertement que yo oza pion. Mais moi je suis pas payé dans BCBG. Moi je suis pas payé dans BCBG. Non, pas dans BCBG, dans la corporation na bino. Je parle même on fait même pas allusion à BCBG. On fait même pas allusion à BCBG. Roger nga nazo utiliser ngai. Non, Roger nga nazo utiliser a utiliser nga te mais alobaka kaka ke à part ye petit na ye ngai Marco mopanzi sango na. Soki kaka moto as'attaquer na Roger, yo automatiquement il faut ya na défense. Mais faut na ya na défense parce que ye nde moto apesa boulot oyo valeur. Soki ezalaki ye te, tolinga tozala bajo moko boye bazapaka biso paka pamba. Ndenge ekóma boye lelo, omona motu moko aye boye: "Tobetaki lobi, bino banani?" Bayebi bino même pas, mais oloba: "Tobetaki lobi, boya ebele." Donc boule bebi ezangi sens, mais au moins bato babanda mosala yango batali ke non, bapecho mpe babimi lelo, babimi lobi, bazosala mpe bien, neti bamarco, neti badadi mola, bazosala bien lelo. So biso toza te, mosala esalema kaka. Voilà, sikoyo faut toloba mpo bato oyo bazosala yango bien te bameka mpe kokɔta na ligne wana. Nga mpe naza nanga parfait te, mais on essaye d'apprendre chaque jour, kotala bagrand neti ngai. Vraiment natala neti papa na biso la mère Mende wana, talaka ye trop, natala ndenge asalaka, omona. So baattaquer RDC na 10h, 10h30, ye pa. Voilà, omona maki ye aza na déontologie ya mosala. Pourquoi pas ezala mpe biso mpe tokozala bongo? Tomona bacommunicateur ya baparti politique, omona mpena messi, un messie la so aye, ndenge azocommuniquer, yo moto sentir ke te azopesa makambo. Mais soki porte parole ya musicien ye wana, mama na akobeta na shit na plateau, tomona na beti ne shit na plateau: "O ngai napesi bakecha jani mbote, napesi Tika Sankara, tika Sankara. Ezosa sikoyo omonaki. Akolekela yo, Marco, akolekela yo. Oyo bato bazozela, opesa yango déjà te. Donc bato baretenir ke maestro Fabregas aza na studio, toza na studio déjà. Ah, toza na nzia, baosala déjà générique. Donc bozela. Spectacle, spectacle. Spectacle, hein, spectacle. Donc eza sous générique te, po tosala déjà chanson d'attente ya Mado carton ti lelo moto aobeta likolo nango aa te. Sikoyo toye sikoyo na spectacle. Donc bato bapesa biso vraiment une oreille attentive, bazwa mpena biloko bazelaka, biloko bazozela, baomona yango, baomona mpena orchestre oyo mesana kobinisa bango. Cursis eza album ya musicien. Donc chacun des musiciens oyo baentouraka maestro moko moko azwa mwa chance ya kotia nzembo na ye et puis Yo non, mais ça peut mwa chance ya kosigner. Bon, makambo to eyaka malembe malembe, nga naza presa makambo wana te. Oa quand même na droit quand même ya mwa bato na mpe okobimisa. Wana kutu erataka ti bato. Bandeko balandi, je tiens à vous informer que Marco mopanzi sango aza na droit ya bakombo na kati ya opus oyo eza koya. Oyo bolingi, bocontacter ye. Mange à l'hôtel, numéro ya Jo Matope yango wana ezali affiché. Soki bocommuniquer nga na kopasser bino ye, mais lokola ye moko aza nanu awa sur place, communiquer na bango papa. Ata yo moko nayebi ke le vieux King Makiadi, un Canadien de plus, nayebi ke azolanda, ekozala un grand plaisir mpe atya loboko na pate mpo makambo ekee liboso kwa King Makiadi. Salaka nde tolobaki, grand frère. Bato bana besoin babima na album oyo Cursis, album du groupe ya maestro Fabregas, bakocontacter, bayebi nde bamonaka biso. Nga moko nazalaka na Facebook tout le temps, Marco Mopanzi Sango, tosolola, ou tu peux m'appeler sur le 82 350 93 00 et tu auras toutes les précisions et puis na évolution mosala ndenge ezotambola. Donc mosala ezosalema vraiment comme il faut. Bato bazela, bazela, bazela. En tout cas bano bazoyemba, nayebi soki light music, soki Nzambe te mobulu. Donc bato baosepela, baosepela vraiment. Napesi vie Erik Kinzambi mbote, vie ya bapeti na ye. Donc aye otala biso na studio. Sentir assistance ezozalaka na Donc bato tout oyo bazoassiste biso, merci déjà. Baoyo mpe bazoassiste biso de loin, tozali, on est ensemble. Na profite mpe napesa bambote na ngai na bato balingaka ngai. Napesi mbote na vie na ngai Willi Musheni, code ya mboka. Napesi mbote na Alison Kavasala, la top modèle, mwasi pembe. En tout cas bota boye bazwi wapi? Napesi yo mbote place oali. Napesi mbote na Tom Muzitu, babi mwana mokonzi aza mokonzi. Napesi mbote na vie na nga Aime Bubebu Saki ya loso. Napesi mbote na Tony Lubaki, Héritier Minimbu. Napesi mbote na Adrien Mokiadi, vie na ngai Clet Kabe ya Corino, et puis na bato to balingaka ngai, sans oublier mon bébé Israël. Gros bisous, bébé de papa. Nga mpe, avant tozwa un dernier mot par rapport à l'émission ya lelo, nga mpe napesa un grand merci na bandeko to bakomelaka biso na numéro na biso ezali affiché wana, WhatsApp, Viber, baréseaux sociaux tout eza kaka wana, et puis Facebook na biso eza kaka Jo Matope ndenge eza inscrit wana. De temps pour moi de dire un grand merci à Dr Teclet Lowere, moi aussi à Maître Jerry Dik Bojoko. En tout Tout cas, bah, bien de bonnes choses à vous. Master na biso awa na Kinshasa awa, Trésor Manzei, Maître Tribo, yo yebi kaka nde tosololaka, cher ami. Ba master tout nde tozala na bino na Kin awa, je vous aime beaucoup. Trésor Tambe Mopasa R13, Jojo Lina Chizubu, mon ami, notre Nick Bodina, ingénieur JC Chituka na studio 16e rue wana, place oyo yambaka biso na esengo, tozalaka toujours wana quoi. Jean-Louis Mbanga na Luanda, tokomi na biso pratiquement na suka ya émission. À tout moment, à chaque fois, actualité omema biso awa, Marco aza wana, acommuniquaka toujours comme il se doit po toya tozwa bainformation na source. Mais Marco, tozokabwana na biso déjà, un dernier mot mpe baprogramme na bino oyo boza na yango à court terme, et puis tokabwana na biso, biso todésannonce. Ouais, programme ezaka studio, studio et puis en même temps ba prestation scénique mpe yali. Toza au four et au moulin, tozosala en même temps studio, en même pas baconcert mpe yali. Tobetaki na théâtre de verdure dimanche passé, tozali mpe na Bandal, na Tour Eiffel, et puis mayeso azokende France, na précisément na Nantes. Soirée etengama eza wana le 18 mars oyo. Bana France, Londres, Bruxelles, Paris, tokutana wana, totengama ensemble. Et puis album ezoya, Cursis, le 8 mars oyo tokobimisa bongo album ya Tatiana Cruz na compte ya label ya maestro Wanted Record. Donc bato bazela Target ya Tatiana Cruz ezoya. Et puis baartiste baadhérer na bango, baadhérer na bango, parce que artiste azomeka mpe koaider musique na biso, azoaider culture na biso avec peu de moyens qu'il a, maza na bolingo wana ya koaider musique na biso. Merci beaucoup. Merci Marco Mopanzi Sango. Mesdames, messieurs, biso tokomi na suka ya émission. Tozalaki na esengo ya koyeba que vous étiez nombreux à suivre cette émission. De temps en remercier bato tout, en tout cas eza pasi, mais boyeba que nous sommes de cœur avec vous. Bambote na bino tout place bozali à travers le monde, on vous aime beaucoup. Bambote na bino nyonso, Jo Matope na bino yeyo, tokolemba te kokende na source pour te satisfaire bino quoi. Ma sœur, en tout cas merci na ba message ne komelaka nga, ba encouragement na yo. Laura Selber Likaya, ba même place tokutanaka na Wuleri wana, yebisa Sandra mwasi ya mbinga, tous ensemble qu'on a bossani été. Bardo Dubilo depuis les États-Unis, bien de bonnes choses à toi. Junior Al-Qaïda, place aux en Russie, bambote na place aux Ali bino tout. Gianni célèbre Lunda, image derrière la caméra, merci beaucoup jeune frère pour l'image oyo, merci beaucoup en tout cas. Et c'est moi trop kozala na yo, to continuer koye ya malonga pendeza liboso quoi. Rafingindo depuis les États-Unis, my man, my friend, my boss, merci beaucoup na pour la confiance. Notre cordeau Serge Piana, bien de bonnes choses na yo, toujours courage mon cher ami. Et puis na suka toujours na Johanna Marilyn Matope, ombre jaune, bébé à maître na mesana koloba. Restez branchés sur les programmes de Congo Promo. Quoi de neuf et vous avez prochainement, toujours avec le même plaisir, je vous dis bye, à la prochaine.